Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Salut bandeko nyonso bolanda biso partout dans le monde entier. Jerry Kobetox na bino ye yo mwana mobali abendaka beauté te bota deuxième république chaque Congo na bango et puis bakisela nga lisusu 207 de la presse. Merci beaucoup na confiance na bino bopesa ngai à chaque fois nasalelaka bino mosala toujours ndenge ezalaka kaka na sa moi ere oyo baninga mosusu bazobenda bain bazoluka beauté bazoluka libundi mais ngai naosalela bino kaka mosala mpo bozala toujours informé na chaîne na bino Congo Check Check TV ya ye moko le boss Sibu Mutombo wa kwetu wa mankanda mashi wa mumeno donc euh, bandeko nyonso ya Congo Check Check bazalaka déjà ya kosepela bato lokola ba mama Pascaline Mujinga et puis bato lokola ba cœur sensible oyo alati déjà brassard depuis Allemagne akimisi bamomi ebele ya internet ya mikili babali bali mpo mosala eza lisusu te cœur sensible atie bango panzi likolo. Merci beaucoup na Meti Tima na réalisation puis montage. Lelo vraiment Jerry Kobetox ndenge azalaka mpo ngai bomesana mesana na nga bongo nga na mesana na nga kaka bongo nayebisa bino éducation internet eza bongo. Lelo na ya ozoyambela bino tendresse mais na forme mosusu toyebi te, abengi nga mbango mbango tobengani makambo oyo nazoyeba te. Bayebisaki biso babi base ya mutakala esili, mais base ya mutakala ezokontinue kaka. Toyebi te oyo eza 40e soin to 40e épisode oyo ezosalama na internet déjà. Oyo tomoni lisusu maa pasteur, toyebi te soki maa pasteur yango bapubliaki ya ndenge nini, ye mpe lisusu bapublie ye maa pasteur. Siko tendresse dibinga mpe lisusu lokola alobaki bana mibali oyo baza bamarie bakomeka na ye akobimisa bango na pwasa. Nayebi te lelo makala ekotikala putulu ekomata mpo aye na kanda ya danger. Tendresse dibinga, boni? Bien. Namoni oza très fâché, hein? Kaka nde olobi wana. Kopesa na bandeko balanda na Congo Check Check mwa mbote moko ya esengo ndenge bamesana na yo. Bon, temeke naza na plan na nga te na na kanda. Mbote ya esengo eza te, eza kaka mbote na baoyo baolanda nga. Ntanso na suka nde nakobisa yango bambote. Bongo na baoyo bayinaka? Bakontinue koyina nga, batika te, parce que internet eza église te. Internet eza église te. Azmak la Canadienne, j'espère que ozoyoka et merci beaucoup ndenge okomelaki nga oya na yo. Tika bato baoloba baloba wana, biso ba air oyo na krake mwasa poto air oyo aza leki na nga. Voilà, tendresse, problème nini na ndeko na yo lisusu? Yo okomi kote orevese bacomédien makambo azosala basi ya poto, kote mpe so orevese batonton na biso bamarie ndenge balingaka yo. Olingaki kutu otanga na liste ya baoyo batindela yo deja ba je t'aime, ya baoyo batindela yo deja bamakambo ebele ebele. Lelo lisusu oye na forme obimisa moto moko na poisa, problème nini? Tendance la sirène aza bona. Tout d'abord ainsi tendance dibinga la sirène, mwana mulu baloketo petepete mbisa karum tala kasi kosimba te bongo nanga bodunda yango ngai epa na ngai mokili ekoloba mpo na ngai eza juste ke na baka vérité. Naza une fille honnête, nalingaka gauche droite te, damoto bazigzag te. Siko baoyo ekiri oyo to baoyo balingi baya komeka tendance la sirène etake maîtresse na kobimisa bino na poisa bato na soloka. So bokende nga bongo na okende na bino bongo nga pa, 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 pa na nga pas de buzoba. Obi ke pa géri na baémission biso songi songi tosalaka na yo et puis na badirect na osala, nazoba rien que la vérité. Oyo bandeko bacomédien bazosala, oyo bandeko bachroniqueur baosala, oyo bachroniqueuse bazosala, oyo bafille kinoise baosala, oyo bafille bagarçon bajeune kinois baosala, oyo bagarçon kinois bazosala. Donc vérité na nga tomoni yango mabe. Mais yoyebi te ke vérité mosusu ezalaka ya koloba te, vérité mosusu elukaka ba papa eza abomination. So na obomba mabe moko boye neti nga na mokolo moko te, nga kolinga mobali ya ndeko na nga, mpo basi ya poto bamoziki na nga baza bafamille na nga. Soyebi ke bato baotala na poto babi nanu chiko moko boye ekwela o monta moko boye te, yango oboyaka. Na nde nini? Jo moko bokutani ne mpe na oyebi oyebi mwasi ne mpe bie bosololaka ne me atiela. Zana biso lomoni nga tendance la sirène, naza fille oyo banda kokola na kobotama, banda kobotama na nga ti lelo nakomi oyo tomonaka bonheur. Papa na nga napesanga bambongo ebele banda bomwana, donc eza na mbongo te kocomplexe nga. Je n'ai jamais été complexé pour na mbongo. Mais moto aza moto ya mbongo alukaka. Moto ya mbongo alukaka mbongo, mais nakozwa mbongo te mpo nga ozotinga mbongo na olia yango, mais ozosenga na osala yango te. Otinga mbongo na olia yango ko na bongo toli boye. Eza nga nawela na mokana motu te. Yo bino mibali ya poto, bino bamarie oyo. Nde bovanda bovanda bino, nde bovandi na bino ya mitaka na bino ya salite mabe wana, bokogere mitaka na bino calme te. Tendresse, loba na mutu oyo ozoloba. Nazoloba na oyo tout oyo ayebi. Oui, nazo englober tout le monde parce que na mutu na olongola te. Oyo ayebi, celui qui se sent piqué connaît l'affaire. Naoloba oyo esika kozwa ezai mpo napesa na telefone na nga nasi na WhatsApp. Meti nsima, s'il vous plaît, napesa image ozozwa yango, s'il vous plaît. Zwa yango, ozwa mpe na baconversation, ozwa mpe na bavoice nga se mutu wana. Problème eza nini? Bémission nango naosalela na comprendre ke ezali eza eza na mibali bamarie ya poto ebele bazosepela na nga te. Preuve ane babengaki nga na surtout na bacommentaire, ye Tendresse alinga mona nini, ye nde aza nani yango. Et puis bakomosala bafaux compte, batina komba baya basi mpo na oyina bamoziki na nga. Ok, faux, c'est faux, esimba te. Et puis eza archive na otika oyina bamoziki na nga te, malgré bamoziki na bomokisanga soni vraiment, bomokisanga soni mabe makasi. Moziki no moko ma pasteur ayokisi yo soni. Tokenda na makambo ma pasteur nsima. Maintenant na okenda na makambo ya mutu oyo. Bozwa biki na bafeuille. Oh. To bozwa batelefone mingi, naloba oyo nabisa, nalongola code na telefone nanga, bozwaka déjà. Wana ozopesa nini? Napesa nimero ya mobali ya mbongo te, nimero ya mobali moko marié aza na France. Je kopekisanga te ko. Quand même aza mutu, zela, s'il vous plaît. Naboyi, omoni nganga basimisanga touche te na Tendresse la sirène. Na oyoko te, vie. Est ce que numéro oyo, zela nanu, numéro garde yango nanu te, tolobela na bandeko ya Congo Check Check. Tolobela mutu te, napesa numéro nakam na garde te. Toke koke na bongo te, vie, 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 oza biso kata miso te, manakende nanga. Oh vie, so olala nga ti babozwa biki na bafeuille to batelefone na bino. Donc solution yo moni, il faut pesa yango wana. Soki oza na Congo to oza na Afrique, otie 0033. Mama, tomoni France. 621 80 0 0 18 9. Navandi, ezalaki vers 23h44. Hein? Non, non, oh, bon. La réalisation. Voilà, 23h44, ozomona, 23h44. Pa, omona eloko baotindela nga oyo, vraiment eza normal. Wana garçon wana opesi numéro? Aza papa mokolo, aza garçon te, aza papa mokolo. Photo ne ya profil na ye yango oyo. Aza mpe marié ndenge ozoboya? Oui, aza marié. Tala ye oyo, tala âge. Ah. Botala âge sikoyo boye eza nini? Etant que maîtresse na panza baboule na panza. Wana mpe namoni wana eza yo mana elongi nete ye oyo, elongi nango papa ye yo. Nabenga na Google te. Nabenga nani aza awa? Azwi yango na Google te. Ze nabenga nani? Papa, kobuda yango te, nakosala. Zela tota te, nga nazotala kaka. Eza elongi na, eza ye. Ah oui, elongi na ye, c'est ça. Eza ye. Eza nzoto ne mobimba, voilà. Eza ye, epesi nga kanda na kati na kopublier yo. Yoka likambo akosanga moni soki eza nini, basangani na bi te, tomeka oyo soki abimeli kwa chef na bango, ateste nga ata so nga na réaction na ngai ezala nde nini, to naza nayobaka mpo na télévision. Or ke eza bongo nayeba mpo na télévision na babongo. Biso nyonso tolobaka wana. Babasilisa na ngambe babala te mpe so mobali nazwa mobali ya nga moko baje de mibali nalingaka te. Allez, akomeli te, nakomi te, namona mona yango na ba 0 h 7, nakomi mona sepe très bien. Mais ti tima baconversation to ozwa ngo na mpo nakomi nakopublie. Yoka baje: "Bonjour, limbisanga, ezalaki par erreur, nalingaki natindela yango ya nga ayebokoma te ya ngai yo, limbisanga mingi mpo ezalaki ndenge na ngai te. Je crois que oza mokolo, comprendre nga, merci." Oh. Après nga tindela yango mutu mosusu. Eh, na WhatsApp otina mutu mosusu fo aliboma. Obike mampuyo mpe kobomisa bato. So ezalaki na Facebook, j'allais même comprendre, mais na WhatsApp eza eya vraiment lokuta. Après nga lobisi osali yango na nko, ayebisi nga anga no intimide nga, abi na nga non mpo nazwa nini. Merci soki okocomprendre nga malamu. Nasali lisusu nini? Mokili oyo eza mokili oyo eza ya Nzambe. Déjà réponse ni matinga mafuta na monde afonga mpe nako nalinga badobe nga na lifuni te, na monde alingi so adobe nga mpe matinga mafuta ya baje ya baje nga so moto abuzoba wana te. Nga na mosa buzoba te. Soki ba fille comédienne, ba fille chroniqueuse basala bêtise wana obe ba fille kinoise, nga na bongo te. Tandresse, tokende malembe. Si je comprends bien na bato baolanda biso. Oyoselinga mabe, olingi intimide nga, hein? Olingi intimide nga. Bon, et d'ailleurs, nasi oyebi nga, nga Tendresse, parce que eloko osali nasila komeka na opublie, parce que omuta buzoba. Nga bateste olinga yango te, babike na osalaka baémission na otelemelaka bino mibali ya poto na babêtise oyo bosala. Tu seras le premier homme nga na osalela émission kaka kala mingi te, et puis je vais te donner ton numéro et nasi na capturaki bamessage tout oyo nga na yo. C'est quoi ça? Pourquoi vous voulez pas respecter les gens? Bono respecter bato te. Po ani nga tendance na ndumba, nakende na foto mutaka wana wapi? Mpo nasala nango nini? Mpo ya koapporter ngai eloko nini? Osala wana ko numéro, ozomona numéro na ngai eza numéro na ngai, eza enregistré na nini na yo. Omona eza na WhatsApp, na Facebook. Là on allait comprendre que non, Facebook erreur, mais na WhatsApp eza erreur te. Tu as fait ça exprès. Non, lazo so nga so moso atindi yo mpo osimbisa nga touche. So nga na osimbiso touche, nga tendance na osimbiso touche, ozokanga numéro na eza. Voilà, Tendresse. Maîtresse ya ntongo, eza eloko nayebi ke olingaki nga boule, mais esimba te, eza zéro, eza niet. Kongo aloso nga basimbela, basimbela nga, batrikela nga te. Donc okata otindi photo mpe mpo nga esanga nini? Mo nga na moto ya buzoba, nga na fia buzoba te, na fia vérité. Naza moto ya logique na olakisa comme ça eteya na bango baya na nsima. Et puis bavoice oyo naosala oyo, ntango naosala émission naoloba mpe numéro na yo nayebi te, okosanga. Voilà, sikoyo ngai na eloko nangi bato baolanda biso bacomprendre, bozalaka déjà bami na WhatsApp? Te te, nga nakomela ye te mbala moi te. Même numéro na eza enregistré te mpa na nga, ye naza numéro na nga. Donc il a fait ça exprès. Bongo yo mpe na show okomi mikolo oyo, mibali oyo moi teke quelque part mpe kobomela mpe mwa mosala. Omoni ngai Tendance la sirène, soki ekobomela mosala te, omoni bato, omoni ngai nabonga bato mitema. Mon vieux, s'il vous plaît. Nalobi bongo mpo na nini? Adriche motomètre abengai nga, peut-être aza mwana mobali ya liboso abengai nga bi makambo Tendance azoloba eza ya solo. Ah, merci. Bandeko na biso bamarie batika babuzoba kotindaka tindaka bamitaka na bana basi ya Kinshasa. Merci mon vieux Adisha motomètre essentiel. Et puis nazo sepe parce que yo comprendre yango. Il y a des gens bazo condamner, surtout mibali ba marié. Omoni vieux nanga, nazo bisa mutu marché te. Omoni ko prêcher bonne nouvelle ezaka ateke, il faut attendre Jean 8 44: vous venez de votre père diable, Satan le diable, le père des mensonges. Ouais, que tendance à prêcher bonne nouvelle, non, mais on a aussi, on a prêché bonne nouvelle non. Bongo sa tobele mitema na funga ba musique na misu, batala ba conscience ko mibali na bango. Ça peut bashida bandeko. Non, na pesi shida te. Yo mibala théâtre, bozo ba escroc, bakenda, bakenda pa nzamba za na yo, bakenda ba ba savon, ba poudre po ba dominer ba ba basa mabala ya batu. Ozo comprendre bango te na boma. Pourquoi mobali oyo nayebi ye te, natikala kokomana na ye te? So moto akomenga poliment, na répondaka mpe poliment. Même moi eza mobali, so nabenga na yambake vraiment bongo. Soki odéborde na biso na vrai faux folle, je suis comme ça. Ozomona ake nanga mabe, eza aoteste nga, nga na ye me tozoteste nga ndeni fo aliboma. Fa bosuka neka, fa bosuka ne kaka na okoma. Te, nga naza jeune na émission na nga naosala oyo bato bacomprendre na eza vérité. Soki déjà na bandi na mutu mabe, mutu déjà ndenge otake na nga, il faut na biso na poisa mpo bamosusu bacomprendre ye buzoba te. Si tu viens chez moi pour le libanga, je le ferai. Tu me donnes ton argent, na nga na dédicace ke yo. Si tu me donnes pas l'argent, na kodédicace yo te. Soki olinga mamba bolingo, si tu es marié, passe moi, vas-y là-bas. Juste Tendance, tokomi na suka, bakomi osignaler nga. Yo juste olinga no ozala na mobali te, olinga no ozala bongo. Pardon, nakoyamba na nga. Non, yamba na, voilà, l'état, voilà, ye moto abengi. Nete numéro privé, je sais pas si eza nani. Voilà, nalingi natuna question, bato bakomprenako te. Osalaka boye mpo mibali poto babwakisa, balingako te, ndenge babengako mokolo, oza mokolo. Nanu tout d'abord na âge, vieux avie na mosika, vieux ozoma mopene na tablo ya mikuse ti na na fina alingo ye te nana mwana moluba. Mais babaki ozala 45 ans. Généreuse kutu, ma copine akamwe kutu, naza na mwana moluba. Pardon vieux, na na appel. Voilà, merci, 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 merci l'état. Tendance azosololaka bandeko ya Congo check check makambo oyo toyebi te so ekende. Makambo abeza mutakala oyo, makambo abeza mutakala oyo somo, makambo abeza mutakala oyo. Darling Love masala nga junior dawa mobutu na bango, donc azo assiste nga. Na répondre bango, nga na bomba âge na nga te. Je suis né le 5 septembre voilà. 1981 nga. Ah, oza lingwele te? Na lingwele te, nakolakisa meme moto mabele na bamona lingwele eza te. Nakolakisa yango wa, mais oui. Mais po bamona po mito mabele mpe elakisaka te. Yango baujana. Nakotomba mpe makolo na nga bomoi mwasi akuba. Bomona déjà parti ba ah biso mpe na Tshiluba bakasha ko mama Tshikunda. Ato en fait, ato abenga naza 45 ans, 50 ans, eza problème te. Et dépendre kana nga na tula te. Na vraiment mwasi wawa ya tongo. Chaque jour ntango naleka na nzembe balingaka nga. Na teloko mosusu balingaka nga ya molai maputa, susu maputa. Wana nde vraiment nakoma lokola ba omoni nzinzi omoni tufi nde tonanaka ebele nde bayaka nga. Donc naza soso na mboka, na mboka ba spécie. Voilà, merci beaucoup tokomi na suka. Naza pese na mboka ba soso. Donc naza etu natulaka te. Eza juste que vieux, eza juste que non, nalingi moto mutu azonga na nzela na ye. Mais eza pasi hein. Surtout comme te eza namona déjà musika guerre ekoma entre ba ba, ba musique na nga ya poto na ba fille kinoise, ba fille comédienne, ba fille chroniqueuse. Tema ke nazali ambassadrice de la paix, c'est pour la raison que je suis venu pour, pour maman prophétesse. Oui, nalobaki bien mutu mutu façon la musala na ye. Et maintenant ekoki ekokisami. Nalobaki kala te. Oh, ba jouer ba zona ba jouer ba tiki na théâtre. Tokei ba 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 na même basi ba ko publier bambanda na bango na ba Facebook, ba fongoli miso. Bo fonga su miso na musique nanga, ba ba papa ba mbela na bakomi na ba compte Facebook 4 5. Ba kombi ba te différent. Donc bo fongola miso te. Na profiter pe na pesa numéro nanga eza plus 243. Voilà, obanga kopesa numéro te. Na kopesa soki na kopesa ko obengo finga. Obengo finga na finga out. Oui, ofinga ofinga yo. Pesa 00 plus 00 plus 200 oh non. 243. Non, malembe. Na djalikolo. Plus 243 89 96 25 430. Plus 243 89 96 25 430. Compte Facebook naza Tendresse Dibinga. Tendresse Dibinga compte Facebook na ngwana. Soki bo compte naza ba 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 basi bakoki komela na messenger okozwanga. Toujours faut apesa ba vrai vrai na ngambote. Po wana ko rater te donc nde tolinga mozinga nde tolingela en tout cas na profite na banana na boss boss de boss si mutombo papa bana kotoka tujimini mash mumeno kande tolingela to ningisa zaiki na nko ba odunda kande na lobaki. Et merci aussi na mon vie Adisha montre moto maître moto danger donc na bien ko ya vie nanga na Yves Malou Yves Malou makambu kande tolingelaka. En tout cas avant avec beaucoup de respect il faut na pesa libango na bongama hein. Kozela. Kobonga molo ozobongisa nzoto ozobongisa tolo. Nabongisa libele na te na problème mpe so soif. Eh pardon limbisanga. Grâce ya Mbona Liège, vrai chéri ya pembe. Grâce Mbona Liège, vrai chéri ya pembe. Nalingaki kaka na tina mpo nde asololaka. Mariette Badega na France, Mariette Badega na France, Gina la patrona motema ya motema ya Blaise Bourgeois. Gina la patrona motema ya Blaise Bourgeois. Et puis il vient dans la PC mbote puis na suka oya ngande kona lela mingi c'est mama es motema Jean Simayas la femme légitime kande to lingelaka na seki pona na kanda te fa l'artiste fa l'artiste fa l'artiste la canona rythme ma petite sœur propre je suis na profiter apesa pe mbote na fa l'artiste ma copine pour moi généreuse. Ye na yebi komona te. Te ye na bwake te po tozani James donc profiter pour sa junior. Junior et ba ba boka nga te eh wana mobutu na biso. O ba boka nga mabanga te bazawa na ko boka bango ba te. Place malela au grave merci. Voilà, merci beaucoup tokomi na suka vraiment. En tout cas nga conseil na opesa kaka bande na biso mibali so mampuye kangi yo. Na poto ki olongola ngata na vitrine te ça la bien. Botika kotindelaka bandeko na biso basi ba photo na bino. Et puis papa eloko na kamwe nga katiaki loko okangi yango à côté. Okangi yango ozwi pena na nzoto no mobimba otia yango, c'est pas bien. Et puis elo na félicité ka père okoli mais plan pena ça va. Plan pena ça va pour na sentir. Na pesi mbote na Zmak la canadienne, na pesi mbote na Sefa Mokonzi. Wana moni ve nanga dode mavumisa na moni, na moni Caro de Monaco, na moni yo, j'espère que na moni ba ndeko nyonso tout bolanda landa en tout cas bo continuer toujours kolanda Congo Check Check TV ya ye moko boss Sibu Mutombo metiti mazaki na sima caméra zo sa toujours musala bolingo ezala misala ezala nde tokolonga bezi ya mutakala oyo Darling Love, il faut to salela ngo pena campagne makasi to longola na beza mutakala oyo po eyindi somo. Merci tokutana na émission koya tokosalela bino ka musala bye. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo.